Tous les lavés n'abisso sans polémique. Tous les lavés n'abisso sans polémique parce qu'il y a une polémique. Makambo les gars qui na matanga ya Chico, to lignan on vraiment na matanga ya Venabiso Dadi di Kambala. À propos ya liwa eza destin en Zambie. Zaki ya rolala. Donc message ekoti quand na la moki pona tanga message na moni bati komelinga Dadi Kitambala akufi. Azaka ngo aventure. Na boaki chombo na lali nga. Na tongo masala nga dasi ba ilunga zo la musanga beti chambre. Bou la muka beti ko fazo lela sérieusement. Dans la monnaie même sur le kita, j'ai compris qu'à Koufi. Mais na tout nié à Koufi le web. Oh non, Koufi na ngalé mangabi non, on a vu que des artistes et au Koufaka, Mangambo Kenda le roi Maï. Suka Baocho Kunda, to Panzani. Cette fois-ci to ligne ngoli souté. To lingi sok artiste à Koufi. Continuité na ezala. Les artistes et comédiens basent à la local à Batunionso. Et ça c'est que misusu bazana ngo misusu bazana ngo te. Tu as besoin que tout le monde a comme akolia na mutoki ya théâtre na ye qui est le comédien qui simba simba mon nom Dadi di Kambala Belaki Batunionso babi ki Dadi di Kambala à Belaki. Sur la mamba site, ce total mamba site c'est 001. Donc tous en number 1 Mokonja bas il y a 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Blague de télé sur le biso Marambéa. Victoria Télévision, Victoria TV, et il y a mon papa siga, il y a ma maman na ndenge nango. Donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo. Potozo ba news alelo. Donc le pétrolier de Dallas, Toyoka yoka, baloba loba, JB Kumaluta le pétrolier, a Elbiso Victoria TV. Donc à luta continue, Victoria certa, amen. Tous ensemble quoi. Total la Victoria TV. Oh ya les boss, les patrons, JB Kumaluta. Yabino Sida Bilé l'a confirmé. Nana Roboya. Donc ils sont tous s'abonner massivement. Dans une idéologie européenne, boton nana. Pour Bolanda va faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Tous ensemble. Sida Bilé la nenga ilusa. Victoria certa. Amen. Abonnez-vous massivement à Congo Victoria Bilingue TV parce que il y a JB Kumaluta, le grand pétrolier de Dallas. Il y a des Kambala à Tiki de la société. Bomoko décidé nini avec le frontière Christian Shoga, les bateaux de commandement. Est-ce que cette fois-ci Bomoko s'impliquer dans l'organisation de Kambala parce que à icône na biso ya théâtre ya Congo. Là, tout le monde est un choc, na Mama Kouloulou, Azaga Bimaki, bon, tu as vu des awards, Nini, les fondateurs, Choka Krisa, aujourd'hui, idée, oh, Makasi, il y a ça là, Magamami Nene pour la partie de communauté, parce que les lots, Baya Bakoufa, Bokunie et Sili, famille pour la société, ban abandonné, mais avec Bomoko, Choka déshabité. Ceux qui m'ont couffé, Bakundi, tout ça rappelle nos suivi en déco, na libota wana, ma beza boyi là. Merci beaucoup. Je vous signale que cette émission est sponsorisée par Paul Ventouri. Ma fouille là, le boss de Paul Ventouri, sponsor de l'émission OPHN au Kitoko. Merci beaucoup à Willy Mavitana Dallas. Merci beaucoup à Dosenga, Serge Lukoki, le maquet d'Orléans. Merci beaucoup à toi. Président Choga, bonjour et puis mes condoléances. Ouais, bonjour, merci pareillement. Parce que pour que Feli vienne à Masolo Moko, vienne à Kassavubu. C'est ça quoi. Ozaki na point noir, Gabon, na commune na tongo rapidement nous na king. Hier c'est biso. Rapide nous on a king na mbang mo pour nani. Non, d'abord ils a a confié à vienne à biso. Au fur et à mesure toujours vanda esprit na biso na makanisi zokola. Je vais faire des choses d'abord à Mabélé. Aza vient à ya art. Aza ba vie oyo. Tolandi un peu le colonaye par rapport aux alana nous. Pour vivre aza ipina makasi na. Au monde appelle Vécar. Senga pembe, vimo pembe à bogar et aspect. Au bout de choses à la carte caro sensible na vivre bien. Comprendre. Ça dit moi ba le colo ana. Et on na le bail que non. Le cola Bomoko, Isa Kombo ya Lisanga,
fallait d'abord faut tout ça les na combo tout ça la combo ya bomoko on monument vite faire retour voilà pour que tu rapidement aux gens ba souvenir ni ya viona tant qu'artiste comme bon vivre na musana bino ouais ba souvenir ezali belé ba souvenir ebelé ba souvenir a vie mingi na ko loba oyo ngana za nango mingi likambo na moto te ninga bande ko loba tapis rouge Tsusugi Ntomina mwana maternelle a échoué malgré Nzambe a salué ko sala vie quand même a échoué comme suni Ligue des Champions business à Mbongo levé bio papa bio c'est-à-dire ma souvenir à malamu na tika na pavier na tika la mon place d'Ali di Kambala à Silikati surtout on a pena na ipena muto tout mon avait surtout fait la route end a ota end mo ba voisin na si la vie na chaussure mo boy na ba na wa shemba polo mo comme la tabo petit nga oza Zara mais fait Zara na mona jango mulai au soukono ko mo ko sous petit bateau ndeni ça dit Zara comme bendana et pour ça il boum mais comme ça le réseau bimanasi attends fait oyo on a tout molié trop mais aucun jour atikala osilikilanga aseka kaka et ça parmi mes meilleurs souvenirs on a ça voilà président analyse tout moukier les gens disent que ba comédien beaucoup kufa tellement trop et puis ils a ba bisimba simbande ya kisi oyo muna mtamo ke simba na ye tant tout contrat ba pia qui beaucoup respecté ndé mais masiko liwa makasi biso ba lobi ke boloko ba parti bokena ki ngakati bolaki ba ngombe et pesi ba poison ma belé auto cycler pas fanatique ba déclarer moi tout papa ma bloko bon tout tu peux ça un message mo bo dans ça qui émission la fois passée la pesa qui message dans le bail que tous les laver na biso sans polémique tous les laver na biso sans polémique parce qu'il y a une polémique té makambo les gars qui na matanga ya Chiko to lignan on vraiment na matanga ya vena biso Dadi di Kambala à propos ya liwa eza destin nzambe eza nzela mutu nyonso parce que même Jésus même là ba sala basala ki munza metanga sali mukili basala ki liboso bazamba tout après on créé mutu na image na ye. Après avoir créé une image, c'est-à-dire créé une image na mabele. Ça veut dire et l'Obama déjà que toyaki mabele tokozonga mabele. C'est normal les lois nature. Les lois nature nzambe déjà à lobakango Bible déjà loba na biso que toyaki mabele tokozonga mabele. C'est normal. Ba to ba créer te que non les artistes va kufa pona soi-disant Kingakati bakenda ki non batika kolatisa vraiment première dame nabiso honoraire grande dame maman Olive Lembe na pese mote batika kolatisa makambo wana biloko wana surtout batika kolatisa maman Olive makambo wana en plus batika kopesa pe ba comédien charge que qui est le comédien qui simba la mon nom Dadi di Kambala belaki batu nyonso babi ki Dadi di Kambala a belaki et ça qui tourne et Kokaki à Tika Ibiso si je me trompe pas entre le 11 ou le 12 vient à Tikaki Mukilia ya Tata Nzambe les a normal les a loi ya nature moi na kuta obota malelo excuse abotami lelo azuka mpepa mukili moi na kufi bongo oyo akomeli déjà les a normal les a loi nature batu mususu to pese exemple ya Kobe Brown si je me trompe pas Kobe Brown bataki tout kaka ya hélicoptère akina mona naé accident parce que sa machine mundele mutasali ça mina maboko batu ça qui crash akufina mona naé ça dit ça loi ya nature nzambe déjà tracé qui Dadi di Kambala akufa na mois de février le 12 si je me trompe pas le 11 février était le 12 akufi le 12 février à Tiki Biso ils ont normal bat qui non de gauche à droite c'était sauf que Lelo et ça na moi au d'accord le bas que dans le bandeur il y a vient Dadi di Kambala sauf que la spiritualité né et comme il est dans le théâtre omoni biso ba o to lana na biso nzela nzambe parce que to yebi nzambe c'est normal ba o pe ba pona nzela na bango o ya mabe
ils en ont péka pour d'abord ils normal mais d'abord tout est là nous le royaume il y a les colo que où est la bisenga mokili pour natambola na mutuka il faut na que simba place voilà voilà conseil nani ndeko no pas moi aussi Evelyne Camo Lopez au peut être on a un bon émission ainsi que tu as besoin à Koufi suite il y a maladie à Mbassou président Christian Choga na habité ba maladie à Mbassou on ko boka na ko sana ba mabe il est trop tout autour na il y a vie artistique c'est dit à quoi ba bloc on a jalousie mtema mabe ni ne ko dans la cadre makambo no bon ngana ko loba omoni ba mabe presque ma mabe au loba mingo ils a pas congolais omoni ils a na ba Afrique mais Congo ne pene za base ya makambo oyo congolais tellement aza mutema mabe congolais aza un esprit ya pardon te mutako ko sala o mabe moko boy songolo netoki ndeko na biso na tiki biso soki na malade ya Mbassou na ebité yo mtuza ko informer ngai soki eza malade ya Mbassou comment kokoma tina point ya kubwa ke la moninga maladi po atika mokili après yo tika na libanga mungwa ata déranger ki yo na likambo moko et suicide mutema mais tina niveau ya koboma moninga vraiment même nzambe na likolo au sepela na ngoti parce que d'abord enlèvement ekozala na makanisi biso to kanisa de Bible loba après la mort jugement ekozala jugement ekozala alors que ça la mutu mabe d'abord na conscience na yo ebike tinde ko akoti na mabele ngamu na sala ki ta mususu exemple pour na mubali azo mubali na ngai a déranger libala na ngai faut na bomaye non mubali tang mususu akene ko linga ye pota mususu aki compétence te na makambo mususu na ndaku a préféré eloko mo libanda yo ki ko boma luka vandisa mubali na solo la na place o eza défaut ya mubali o akimeli na ndaku po ke kolinga ta musu libanda kinde solo la na mubali na yo mubala ye biso ke na linga te po e ba kolamba te na linga te parce que bana na bala yo ozara sous propreté na linga ka te na linga sous te parce que la bala yo ozara sous sexité au moni biloko na nyonso et osala o bien ozonga na rythme mubala lingi mais okoma na niveau ya boma mutu eza vraiment passe ata za na mabe ata za ndenge nini ata déranger kio kokoma na niveau ya obwa ke la moninga maladi soki peta musu ya sala kio mabe kolinga kozongisa mabe na mabe te voilà c'est à dire eza vraiment bizarre ermo Congo comme bakisa comme bangisa batu est que za la congolais et comme ça la batu passi pourquoi mabe tant to ba fin du monde on bandaka na Congo ou ils sont dans le monde entier ozomona parce que mabe comme tourne na kati ya Congo Congo n'aime comme na mabe trop Congolais comme mutema mabe moko impossible koboma mutu parce que boyati otineli okwa kele moninga Mbassou et après 2 jours yo ko tika pe biso ozali banga mungu te na jugement tant to le kana jugement okoyebisa nzambe ni est-ce que ozala pardonner parce que faut to yeba ko sala malamu polobi na jugement zaka loka tribunal ndenge zalaka o samba polonga nesana na batatu danga boyina na bakanzambe nanga na sala dédicace na comment plus ba verset biblique nanga o eza profond on se comprend na tsata tout que na tsango na esprit te o na tsango na esprit mo ya magie tout non na salango na dédian nzambe nanga ba verset biblique nanga na comment komba ba nanga c'est ça ndamuto ayebi nene asale la le so la leki na jugement na ko samba na lo banzambe na kenai na mboka moko boye ba heba ka ote mais tamba taki tatu na mboka na so ezalaka comment je dis ce que ezalaka ta mususu ekila na bango batanga komba Jésus te mais à travers tatu nanga et continue na mboka na ba tanga komba Jésus c'est ça eza na jugement na rostamba voilà tout la image au mukie il y a artiste Chance Lombolo et puis son asima voilà bonjour artiste Chance ouais bonjour papa nanga bonjour merci mais yo pose na 4 c'est habité na pareil moto neni voilà livo ya fait Dadi Kambala sango kutaki wapi puis oyambaki mondeni nazaki ya kolala noki message ekoti quand nalamuki mpona tanga message na moni batikomelinga Dadi Kitambala akufi nazwaki yango aventure nabwaki tshombo nalali nanga na tongo masa nanga dasi bayilunga azolamusanga beti chambre lamuka pe Dadi akufa azolela sérieusement dans la monième même sur le kita j'ai compris qu'à Koufi mais na tuni à Koufi le web on a Koufi na ngale mangabi non on a vu que Dadi dans la end
ton a vérifié na yo mona magé Vedadi ake na bela ti lelo na saka malade parce que il touchant ma bé c'est un type n'habite sur dans la mutuna théâtre ko lobaka be bana Dadi Kitambala andoki Mabi beaucoup trop qui c'est l'équipe bino bo sur la bisimba c'est mabi no et pour les gens on dit on moni liwa et zo la partout à comédien tous en famille moroté là c'est un mon amuta outi na ba place à outi tous même pas comportement moko kolingana ce que tout est si binomi balé bolingana bino detinga bo so bi shoga linga ngate na olela mabe pour on a la musanga la 6h allo ya neni to bimago ana cop mo boye monde to boto ba clairement même ba succès to na ngonde moti munamta na gaz mais muta mo ndia na mo gaz mo boye leka yo agonya topé mais écoute bendo moni ba to ba Charlie Nongi sur le but de la linga ngate na regretter c'est mon ami de tout le temps de tous les jours de to banda kala tongo do ba tukuba ba au vide de loin ngadi na sakana yi do tilelo donc voilà kolingana te ezape na bato place bato bazali baswana ce n'est pas dit que si bato baswani c'est que balinganité c'est faux donc quelque part aussi na mona ngo za faux débat que bolinganité des deux bakisi bakisi na golo ba note na golo ba pe wité parce que muto mutata na vie na ye nde to tambola to yebani te to yebani bilongi ne ba kati na biso to yebani te. Mais la plupart des artistes sont normal na maladie. Na gozong so même banana avait sans souci. A kufa ba bosane loko na kata opération ba salaye et créer ba problème tie mais m'avait sans souci. Deuxième artiste mokota kufa pour que ndeko simba kisi il a exi magi a Pauline Zoto to lo boko to katina adaye nango non. Donc tout ça bateau. Et là où ça que vous comprendre que to kufa mingi parce que nous sommes des artistes. Tout ça ba star to yebani donc moi so ka kufi kelelo fo beta mais to yeba que chaque jour bat bakufa voilà bon moko bo sa nini organisation matanga tozaki ya kovanda to ki présent Shoga fondé Shoga bengi biso non faut to kutana to solo là to yeba qu'est-ce qu'on peut faire to yaki to kuta to solo li abi non faut to sangisa ba association tout moni biso da ba moko ezana baranki na katité que biso na association des femmes to kana raté non on a biso na association association misusu to kana raté non nde to zwaki ikanisi ya ko sangisa ba association nyoso biso tout okuta na logwa to sa bomoko to koma bomoko biso nyoso tout pona ko lela Dadi Kitambala ce n'est pas vraiment facile ya ko sangisa bato na nyoso tout pona ko zona nu idée wana fo za mutu moko ozana bomoko yo moko neti Shoga aza vraiment bon mon corps faut que soutenir l'idée na ye to vandaki lobby to zaki na réunion na association des femmes to sololi to yokani to sangisa ba artiste et tout ba association surtout to bengi vieux Masumu vraiment c'est notre vieux c'est notre papa accepta ki idée wana to kutana parce que azola tapé ba be rebelle hein andi misko ba artiste bazana pembe na ye ba association na boya nanu bomo na ndema mango etambolaka. Et puis, tu changer de méthode, s'il vous plaît. Des artistes, tu kufaka, marambo kenda le roi Maï. Suka ba ocho kunda, to panzani. Cette fois-ci, tu lingi ngoli souté. Tu lingi soka artiste a kufi. Continuité na ezala. Ba evre na ebité hein. Nani a ça sale mission moko même bino ba chroniqueur, il y a ba artiste ba kenda. O créer même mission moko au sala ngoka pona ba artiste ba kufa. Poto zongi saka mémoire na bango, rien. Bah mise vous tout le monde bah sur les années là bazong ça ata mwandambu mais nous des artistes cinéastes comédiens automi bengaka jamais zala so artiste akufa quel roi mai alors to lingi ngo li souté to lingi mémoire ya artiste kendaka te to zonga kana yango de deux to assista ka ba famille wana o bazo perdre batu na bango ti lelo mutu mo akenda ota famille munderi na ebita association ni ngenda ota famille munderi association ni ne luke mo na tabana ya Chiko Pululu. Ou qui jeune le roi biso akei. Donc azate, nous sommes tous les belles qui ont na bomoko. Nous sommes tous les belles Masumu to vanda to luka to eba. Qu'est-ce qu'on peut faire pour makambo kende su ndenge zaki na kalate?
Et dans moi passe pour boire à l'élo. Mais je salue tout le monde au balandi mission oyo. On a besoin de soutenir, il y a contribuer dans ma tanga dadi à bangate. Mutu moko ta kolia mbongo wana. Cette fois-ci to lingi famille dadi tiki bana belé. Bana wana ba telengana te. Bana wana ba souffrir te. S'il vous plaît na bande ko nyoso bana poto. To finga na biso te, to za ba congolais biso nyoso tout. Pasi oyo to za na ngo biso ba artiste bino pe boza na ngo. Bosunga vraiment famille dadi bo contribuer et aux ala bien. J'espère Massoumou, papa Massoumou dans la réunion de la famille, bah couper ce numéro même il y a membre de ma famille pour na soko dans la besoin ko aider famille parce que moi ça collier hein. Bah couper ce numéro moi si wana jeune fille naé, bo contribuer, bo sunga bango ko sa malam. Merci. Voilà élément c'est petit bongo bandongo au ba pense pour la terrasse ya chez Mati, ba na quoi pour ka ba na gambela lo fin. Nico Zaka wana donc bi pa wapi mam équipe na normal donc merci beaucoup à toi maman Martina Biso, merci beaucoup au Ginte que les barman parce que comme barman na minto il doit se servir donc voilà pour ça que joga Olandi moko ba membre na yo ya bomoko chance lombolo appelé celi par rapport ya ba idée aussi pour na bomoko comme ramon donc il ça non li kantuona ya bomoko et ceux qui ont neni pour oreni batune moi. Non, tout d'abord, qui leadership va botter marango. Ils ont pamba te faut salango dans le son. En plus, que sangisa ba comédien, oyo baza ba teti, ko sangisa bango ba koma ini ba kota la vision et loko. Parce que vision oyo d'abord, tout ça la bomoko o pona orgueil na bisote, tout ça la bomoko pona prouver ba touté que bisoto a danger, tout ça la bomoko pona artistes et comédiens, élévation d'artistes et comédiens. Parce que les lorsque bon moi connaît tout que les autres qui n'ont simba makasi boy les artistes et comédiens ba kolongwa excuse na moi pauvreté à 50%. Cela veut dire les artistes et comédiens salaire na bango batu ba romona ndenge salaire ya artistes et comédiens ndenge comme na ba tournage artiste soit un fils que $300 à $500 par film au monde que artiste lelo à kokufa ata lelo passe ezali Tolingi le salaire ya artiste comédien et zalata na niveau moko boy ne fiske ata $300 $500 au moins que le lot artiste soit le lot $500 na par tournage son nzamba sungoli asungie plutôt à tournata 10 tournages na semaine ou par nini au moins que artiste comédien vous allez na ba 5,000 par mois à cause na moyen de vivre au sala au tout au ya au kanisa tu vois c'est ça bit ya bomoko en plus to bota ba comédienne bana biso to sikela bango pauvreté ya aroyo po biso to yebine to souffrir nango c'est ça yango moni to yaki na bomoko yé pour na élévation ya ba artiste et comédien voilà bosangana ki lobby au sangisa ki bato lobby s'il faut le dire to idée au kutanta ba comité ya ba association mo belebe d'abord ezaki na facilité ya rejoindre bato bandi malikantino bango ya kudana bango to so ba compliquer ba résister qui et puis c'est quoi les pistes ya réunion na bolingi au juste idée ça pour ça net nini bon omoni na balobi musapi moko sukola relongité omoni na biso moko ne toza boye to a comité ya bomoko avant tout ça la likambo nyonso quel que soit le longa na la fondateur eloko naza président ya bomoko ti il faut que proposer na ensemble ne so ba moni que façon na on proposition au PC que ça d'accord ba adopter yango alors na meke ko pe sa proposition mo boye to lobaki eloko moko boye que matanga y avait dadi ba papa na biso ba fe na biso ba papa lokola ba papa Masumu ata ba vie ba koli baza ba icône na biso ya théâtre bango nde ba tracer nzela lelo auto zala auto zali auto koki o mankaka jamais bango respect nde to lobaki ke to sangana nanu ba association na bomoko omoni d'abord biso to linga to pesa valeur na kombo eloko to zali e banano l'exemple e vutana na biso moko to bito zala bomoko futo banana na bolingo wana après to transmettre ngona bato alors ezaki to vana ki to lobi ke non biso na ba to vana ki na proposer idée zaki bien na comité ba chance lombolo ba président ya bomoko bobo manoka ba Léa Ndaya ba Gabriel ba Karine Mpala on se comprend pour Karine Mpala azana ba association nyonso azana
l'association des femmes, Azana NTPC si je ne me trompe pas, Azana un monde réellement vivant. Aux hommes. Alors, association, ils ont un bits. À mon avis, les bits, il y a vraiment bien, il y a une équipe qui est intégrée, il y a alors, tu as une association des femmes, parce que la plupart des membres de l'association des femmes, ils ont une association des femmes. Il y a une association tant que bon bayaki ba bazaki na po ba kota na ben ya les camboidés tout ça qui nous a facilité de to meka ko proposer ba on to bi que tala les aboyé to ça na besoin to sangana to za la uni parce que dadi di kabala zaki mutu ya pe to sangana na ba association nyonso aimons-nous réellement vivant association bomoko association des femmes fondation association Tokanisa association ya Ndekonabiso et Losanzo association nyonso NTPC nzamba ba association to sangana to zala na même esprit poto kunda vena biso dadi di kambala alors nde to sangana ki bongo to meka ko benga ba association ba continue so ba association nyonso bazaki d'accord d'accord que bandimi baya to sangana po tozala le maire et nani tozala uni tozala na bomoko pour dadi di kambala akundama dans les bons c'était ça to globi que non ba vena biso masumu baza ba vie mais ba kolita musuna ba idée ba ko kobunga muke biso photo soutenir bango to benga ba vie to ba papa tala il une boule biso to vanda ketake ba association ezaboye bino pe contribution na bino na idée na bino ezani photo sangana. C'est ça, Yangwana, tu vas qui bis, tu sais qui n'ont Yangwana. Namona beaucoup sur maman va tenir morgue noir entraînement. Est-ce que vous êtes sûr que Maramwana et Rosimba, les Mouloka n'est pas fiston saï, bah on est baladi et sobé, bah chalon qui est loin, bah c'est belé. Bah tu peux noir n'est pas petit hors d'accord, bah yépé simbi. Et tu vois si les logos, c'est pourquoi pas. Boba obato baolo baba niamatin baba tout. Baba tu bani amate boloba idée pesami na roza na idée Mandela tango akenaki Mandela to bakangi na prison zaki yemoko mais akenaki kozwa azaki akenaki yango prison na pona Afrique du Sud ezwa bazala na niveau moko boy Mandela akenaki ko se sacrifier pour lui-même yemo se sacrifier lui-même pona école na ye pona état na ye. Après qu'on bimane prison Afrique d'ici déjà les lots ezali et ça que biso le to se sacrifier pour na bien ya artistes et comédiens et non polémique to les artistes et comédiens basa la lokola ba nyonso et ça que ba misusu bazana ngo te to na besoin que tout le monde a comme akolia na mutoki ya théâtre na ye tout le monde a la peine na voiture na ye tout le monde a comme un salaire morosongolo. Alors tous la programme bossa réunion na pas masumu. Ouais, pour la tenue déjà, tout le monde qui te pour la tenue, c'est noir jour, il y a sorti, il y a corps à morgue, blanc jour, il y a intérêt parce que Dadi di Kambala qui m'a tapé. Si n'a pas battu sur bien pembe, si n'a pas battu sur bien pembe, Dadi di Kambala fois qu'on a ma jour et intérêt na et lamba pembe bisonio soto lata pembe pour na honoré vena bisoto la kisake vie oyo azalaki na ponyonso azalaki mona muke mona maternel azalaki papa bio ya génération na ye parce que ça icône na biso da vie na biso alors biso de ngato senga les susu na réunion auto sala fallait za la lelo mais ba pushango lobby dimanche na 14h to lingaki to senga to za la ini to sangana to le ba pourquoi ba comédien ba qui par ba monter na ba mérite o ba pesa ba musicien pourquoi pas nous comédien ni nous a kufa déjà ba pesa ta ordre national du léopard moko quelconque kaka ba musicien bangonde bazoka bangonde baza ba artiste ya mboka oyo ukoma yango biso nyonso to kovanda il faut to telemela ngo to kotisa ba même to kotisa ba makambo nyonso à travers bon moko c'est ça au moins le to lobela beats ya bon moko. Aujourd'hui, cela dit, tous on a besoin de télé, théâtre et RDC et comme à niveau. Il y a un Mandela. Il faut mettre les solos et associations. Bon, les lots ceux qui sont artistes et comédiens, comme les lots na moins élévation dans Moukié la bango parce que Batouba Ozoa Baza Moukié.
mais batou oyo ba osala misala makasi baza ebele. Alors toi on a besoin batou nyonso ba koma normal. Alors so salaire na so za mayele était na salaire na yo etalio. Mais to li ke lobby et ça te que non na beli bona ke mona noka ato ki mutu passe maman livre non. Maman za na ye to lingi ke d'abord tango yo ki mutu passe yo moko mbongo na yo. O ezala compte bancaire na yo ezali obimisi osombi kini na yo ole to sala air mokaka ba fingaka balo baraboye koko salem susu mama batu na ba problème moko boye tant susu azamu po mama za ne mutema malamu aza mama la kisapela ke aza mama muboti nde asunga biso omoni elo eso sala nga paso ko talem susu omona bolem susu ye muto sala boye jamais na mutema ya mama Olive akoki ko sala ke batu bakufa. Est-ce qu'on permettre yango batu bazala lisute po na nini po azwa nini botsika kokotsa mama batu na ba bêtise oyo aza mama oyo asunga kabiso asunga ba congolais asunga ba comédie mais asunga ba congolais azana ba fondation ya minene oyo ya lesaka ba orphelin bazali bazanga ba papa ba mama na azwa bango azana bango ti lelo encadra bango ti lelo mama na sala bilanga asala ba makala atekela la population na ba primo ko normal. Cela veut dire quand même il faut te ça maman na respect belé maman Olive Lembe merci na o sala pour na biso. Voilà, dernière question pour aussi ça et puis je vous sens que maman Olive Lembe a sala ngo pour les comédiens ba personne moté oyo asunga to asunga banani ma Denise aussi est là à gros ça ngo marche tel musique tout ba c'est belé ba gros ça makamona o gros ça makamona ya sala ngo pour et ça a petit na groupe salongo ma Denise à penser que maman écoute pas non à penser que maman donc voilà peut-être que c'est un choc toi aussi un an pour le Hollanda na présent pour ça na comité le moi c'est en na poto on en a bien on a contribué na ça nini pour éco ma paix na campagne de Kambala. Est-ce qu'il y a moyen il y a peut-être un numéro moko na ninga transparence so ba ben na téléphone et pour cela pour bon pour ngana golo baboye nena bay musapi moko sukula elongité le quoi lobi toza na réunion ensemble wana ya ba comité nde to sula ba to ko pona bango ba ozala na côté ya finance ya mbongo nde to rozwa to pesa numéro na ko pesa siko numéro bi ngai be ya mutu mususu et ko zala vraiment na autre té quand même biso ngoto kimisa vision tozala ngo. Alors il faut ordre zala non tout nous tout tiers tout vendre ici dans base ceux qui base lobby vendre dans à partir à dimanche lundi tout zana ba papa masumu ba papa na biso photo aider bango pour sans bango so bango bazala quitter mais le lota musuma kambo elingi za te photo ça na respect bien envers bango parce que ba papa masumu ba vena biso elombe sukari suge ba vena biso lokola ba tito ba vena biso lokola ba bodo ba intellectuel ya théâtre o so avandi ba défendre biso ba vena to ko manquer bango respecter yango à travers association bomoko na lobaki émission moboye to na jemoko bomoko il faut ça là ba bon ndimelo ko na te surtout ya paix comme na biso eza drapeau blanc bomoko bolingwe sala alors mais bomoko ndeza boye soki muto ayoka na muto te ngai ça fait longtemps na marelen to vanda raté c'était hier to vandaki to solo la ki lisusu to mekaki ko vanda to meli ensemble to solo lemba ba te belé to mona na rasuté la bango grâce ya elikanis oyo et salike tout ça na devoir rebelle tout ça là surtout comme mon biso bomoko on va le faire parce que nzamba pesi biso bâton na pouvoir. Voilà ma dédicace pour aussi ma dédicace dans la batutu balinga ngai na pesi binombote surtout bato ba olela na biso ensemble vraiment merci de cœur avec vous na pesi mbote na Bobet Sam Fernando bambote na yo Précieux Boaki na pesi mbote na Mimi Boaki na pesi mbote na venanga nono makangila le temps présent Doudou makangila cousin nanga papa Dadou Koutoma oncle nanga Alilu l'excellence Abdoul champagne overdose à Cape Town maître raisin à Cape Town Kiki Kayembe de Paris na Cape Town na Lubumbashi na moni Jean Kasusu la Kilijo Mikolo tobenge coach a commune coach à Mazembe Trésor Poutou Diable Axel Zola kuna parlons pas bien joueur wana leki nanga ya kati na bo sanité partout kabango Zaou
double crochet diabolique na bois qui okas na pesi mbote na pesi mbote na peso combo na pesi mbote na venanga indaba na pesi mbote na Dieu merci Mbokani l'international, Dieu merci Mbokani mobali ya Marlène Ntesa bambote belé na Maxime Chilombo mwana ya Paris à Solo ndeko enani ndoia notre président Félix Chilombo, c'est-à-dire au senti peut-être que baba ndoi quoi. Petite sœur voilà, babi petite sœur il y a notre président Félix Tshisekedi Maxi Chilombo bambote belé français ayo colonisé France wana kalaté ngamona peso bâton au comme bourgmestre ya commune ya Orléans. Voilà, merci beaucoup Chris. C'est bon pour la show quand tu Atiti toujours tozali batutu bana besoin ba soutenir Pelikambu batutu bazana besoin mbongote batutu bana besoin que bana ba question mususu ba na besoin ba tuna numéro ezali plus 243 89 40 23 058 plus 243 89 40 23 058 bobengi po tout na ba question mususu ya mike zali po na ba programme mususu même kama mbongo ngai tse na makama mbongo en tout cas vraiment nazawa na tele po na makama mbongo merci lisusu na Christopher Wina mwana ngai Christopher or sacré Wina bambote na bino place bozali na lela bino ya rosarana tse bambote na président Oginseke le barman wana te ye président Oginseke yena Gabriel na bomoko bonde baza ba trésorier bangonde ba na pote eza provisoire ba poste eza provisoire parce que surtout si ba makambo nyonso toleka na ba élection toleka na ba makambo nyonso za na président so ibobo za na président azaka président merci na batutu obalandi ngai place liba ko betisi batu toza batu toza na batu toza parfaite na maloba na biso bolimbisi. Voilà. Merci beaucoup, c'était bien le président Christian Choga, le fondateur de l'association Bomoko, Oyesa Makamunamit Oyo, Likunyate, Botande Idée, et ça va bien. Je vous signale que cette émission était sponsorisée par Jean-Paul Bafouila, Jean-Paul Ventour et Bafouila, les boss des boss à sponsoriser l'émission Oyo. Merci beaucoup à notre président, patron de Congo Victoria Télévision, JB Kumaluta, le grand pétrolier de Dallas. Merci beaucoup à toi, Toto Kalambaï. Merci beaucoup à Makadima Kouta. Merci beaucoup à Narcisse Ogina. Merci beaucoup à toi, Trésor Lukoki, le grand magasin de Lorient. Merci beaucoup à Mamati, à Mamati. Il y a de l'ambiance ici pour Kabara Gambela. Parce que Dialunganda Balinda, merci beaucoup à toi. Dialunganda Balinda, merci beaucoup vraiment donc. Merci beaucoup Nayo. Olingangate à suivre. Sur la mamba site, ce total mamba site c'est 001. Donc tous en number 1, Mokonja bas, il y a 001. C'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague de télé, sur le Bisso Marambiad. Victoria Télévision, Victoria TV. Et il y a mon papa Siga, il y a maman on a donc total la Victoria TV, Nandenga Ilusa, Nandenga Makambo. Pour tous les news à l'élo. Donc le pétrolier de Dallas, Otoyoka Yoka, Baloba Loba, JB Kumaluta, le pétrolier. À Elbiso, Victoria TV. Donc à l'outa continue, Victoria Certa, Amen. Tous ensemble quoi. Total Victoria TV, où il y a les boss, les patrons, JB Kumaluta. Il y a bien aussi d'habiller la confirmer. Nana Roboya. Donc ils sont tous abonnés massivement. Dans une idéologie européenne, Botondana. Pour Bolanda va faire Yamboka, il y a par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta, les pétrole de Dallas. Tous ensemble. C'est d'habiller la Nenga Ilusa. Victoria Certa. Amen.